Breaking News. Vous êtes rebranchés dans votre série des informations Breaking News ou Nouvelle en bref, Basangoïté. La Kwanzila, l'artiste. Kolomboka, mama kolomboka, kolomboka, mama wasui nanjala. Kolomboka, mama kolomboka, kolomboka, kolomboka. Kolomboka asalaka nini soki mboka na ekei? Kolomboka atwaka stratégie na mutindo ya kolibere mboka. Alors la Kwanzila na nzembo na biso alobi maladi etondi na mboka. Bitumba esilaka te. Kolomboka, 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 nilekasi bakamati. Kolomboka, mane kolomboka, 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 la kisamae kolomboka. Merci, merci, malade etondi na mboka. Bikiye koma na pasi ye. Kolala na ngai se pasi yo. Kolomboka, bana ya Congo bapanzani likolo ya ba Rwandais na mboka, likolo ya bakolo ba politicien kolabo. Kolomboka, kelabango mawa. Nani akoyokela Congolais mawa esengeli yo moko telema bunda. Basala biso injustice. Quand l'injustice devient la loi, la résistance est la remède à cela. Merci la Kwanzila, merci na baninga nyo surtout ozolanda biso. Merci, merci mingi parce que to komi na ngonga na biso tolandaka breaking news te nouvelle en bref to basango ike. Alors na pokwa na lelo tozali na basango kitoko oyo tozobanda la chasse au FDLR. Ezali mensonge, ezali une farce ya génocidaire Kanambe pour na ko maintenir apartheid, c'est-à-dire chasser ya ba Hutu Rwandais na Congo ko terminer bango. Et puis ezali sous na raison mibale yali ko poursuivre pillage ya bien minéraux congolais sur les fonds de crimes, des massacres des Congolais à l'Est. C'est-à-dire prétexte oyo mwana nyama to mwana ndeke to mwana Rwandais alobi ke azolanda ba Rwandais ba rebelle Rwandais oyo ba Hutu ezana ngo prétexte pour babimisa continuer ko piller ba matière première na biso. Deuxièmement ba continuer ko bomba ba Congolais. Troisièmement ba silisa côté kuna pour ba Rwandais ba récupérer mboka wana. Alors ezama mingi. Donc 20 ans après le génocide rwandais, qui n'était qu'une grosse mensonge, une grosse farce, un mensonge de Paul Kagame, et ali solo, il y a aussi les Hutu, ils ont les solo musulmans na Hutu Bolobao. Alors Nabasangwalelo, les médias belges changent de façon pour se moquer de Kanambe. Ils s'attaquent maintenant à la même mende. Donc les Belges sont tellement relation ils sont na Kanambe parce que bazo soutenir et soutenir. Alors moyen na bango bazui ya sika ko s'attaquer na ye ezali bazali ko seka muzo ba nyonso ba aventure nyonso ya mende azo sala kalaming te kutu bali ba bimsa dessin animé moko sur le côté ya mende na makamyo surtout na Kinshasa. Alors ezama mingi Bwakalonga ezali kolabo munene na service ya ba Rwandais oyo kamera futake mbongo pe azali moko ya bato oyo bazo aider les collabos tous les bandits des grands chemins Franck Diongo
Frank Diongo Sekeli Boyeba azalaki lieutenant ya Bemba tango Bemba zozwa décision koteka mboka yazaki moko ya bato wana. Normalement Frank Diongo il faut rejoindre chef na Bemba na CPI parce que ba décision nyonso bazwaki na Bemba yazaki na kati. Alors amesana ko escroquer pe kozala na kati ya bato bazo koyiba Congo alingi ordre kotate yango alingi s'encharner na mwana mboka honorable Fayulu oyo tozo senga na ye azala na attitude ya irresponsable mwana mobali alelaka pamba pamba te. Ça nous honore pas de te voir pleurnicher comme ça parce que nous avons besoin d'un gars solide. Il faut savoir la proverbe ba démon nyonso ya UK ba bundaka nanga na longa bango soko leli ozo lelisa nation mobimbo ezo compter sur yo mon honorable tozo compter sur yo. En tout cas kolelaka lelaka bon soutien faut ça très fort. Donc to comprendre émotion na yo ba combattant sans vision balakisi ki collabo na bango na ko rejoindre des groupes ya bato ya PPRD awa na London. Un vrai combattant akoki ko leka jamais na Ebola TV akoko pe ko s'afficher na ba pasteur oyo bazali ba collaboter mais lokola bo s'afficher bolakisi bizale la bino biso toyebi yango toyebi bino toyebi bilongi na bino ata ko omeli bangi otie maneti ya mwindu po leka na TV bato bamona miso ndenge comité toyebi kiti toyebi tatano musani asala na Congo tango biso tozokota na bafere toyebi ndenge toko rendre ba compte na bino mais tozosenga na ba congolais nyonso kopesa groupe wana mbongo te one pound na yo ezaka na mutu moko pesa yango epa pasteur Nzubila po mbongo wana ekosala misala ba kote musuku neza nguma bokomona eloko moko te. Alors portrait ya Marie Olive. Alors balobaka derrière un homme fort il y a une femme qui se cache. Mais derrière un homme diabolique, derrière un Satan, derrière un génocidaire, il y a aussi une femme comme elle qui se cache comme Jézabel. Alors la Jézabel congolaise, toujours ça, il y a nos portraits. Ils allaient, et le quoi si qu'ils continuent à breaking news, tout ça qui va m'assesser, va proverbe, tout le baksa suko, va portrait, tout le ça, il y a nos portraits, tout ça, il y a nos portraits, il y a nani ya mwasi ya pasteur ou à Kima Mangembo awa na Manchester tout ça ya no portrait na ye toujours ça ya no deuxième portrait ezali à Marie Olive. Qui est cette dame qui soutient un génocidaire qui massacre les Congolais? Marie Olive Lembe est née à Maniema en 1976 et au 76 pour les Français d'un père Mouyombe de Bas-Congo et d'une mère Anna Congo. Mouyombe gauche, mais Mouyombe à Bas-Congo. Alors, mais en 1980, son père mort et chose étonnante, sa mère épouse précipitamment l'ami de son père, un blanc de nationalité belge, un nommé Camille Adam. C'est-à-dire, maman Oyo Marie Olive Lembe a botami na Maniema en 1980, papa na yazali Mouyombe à Bas-Congo, maman na yazali Anomongo na banzi bato bayebi elaki nini. Alors papa na akufi na 80, c'est-à-dire azaki mwana muke azaki na 4 ans le papa na akufaki, mais eloko ekamusi bato mama ya Olive ake kobala na lombango camarade ya papa na ye oyo ya belge na kombo ya Camille Adam. Donc ikolobaki banda mama wana azalaki na libala azalaki kobima na camarade ya mobali na ye. Alors, na mbango 2 ans après, c'est-à-dire en 82, le père adoptif amènera toute la famille en Belgique, d'où celle-ci continuera ses études. C'est-à-dire, 2 ans après libala wana, papa oyo mobokoli, azui Bolivie, azui bana ya maman onyo so amemi bango na Belgique, bakomi ba citoyen belge. Pe Olive akendeki kuna. Mais Olive aye kozonga lisusu na Congo, baye komona ye de 1996 à 2000 a comme ko sala ba commerce na ye parce que yaki na mbongo ebele ya koteka ma nini koteka ba haricot pe koteka ba oignon ma desu na matungulu na Maniema pe Kinshasa. Nde aye ko sala connaissance ya Théophile Mbemba o azalaki ancien gouverneur ya ville ya Kinshasa pe azalaki camarade ya Motema ya musée azalaki moko ya bato ya musée de Désiré Kabila pe na ngonga wana
ye azalaki kobima to azalaki na fiancé ou ezalaki capitaine major Lenga. Alors major Lenga o ngamo na yebi personnellement parce que l'air bayi ko bala na armée de l'Éternel ngala zaki pasteur l'air de l'Éternel pasteur Sonim Tabali Sabango nazwaki te mbalebele ya kosolola ye ntango azalaki na sendwe nazwaki mpe ntango komona Olive etant que mwasi ya caporal ya capitaine azoya pour babala. Je vis ça parce que libal esalama na armée de l'Éternel na sendwe pasteur Sonim Mutu apambola bango. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Eric Lenge azaki supérieur ya Joseph Kabila. Alors Joseph Kabila l'air a moni mwasi oyo azara pe mwasi ex mwasi ya Igo Tanzambi oya Lemba tina pe moko babomela Igo Tanzambi les regretter ayedanga tango na barifula inga na Lemba tango na ovana Rukozizi en tout cas Igo ayambaki nga bien ayedaki ngai apesaki nga mbongo parce que ayedaka bana Lemba nyoso nga na profitaki nango tango na yaki vie bado nde akokaki kozwanga na charge parce que bado Martins nde azalaki mutu oyo esalaki ngai bazongisa nga na Congo parce que nga azalaki ataka na ye bato bayebi histoire bayebi mais vie bado Martins le tozongi na Congo azotinda nga nakende so na Afrique du Sud naboyaki po prison Afrique du Sud soko okoti eza mpasi kobima. Alors Igo Tanzambi azwaki baséjour na nga na Kinshasa vraiment en charge mutuka biloko mbambongo tout le temps en tout cas père son âme mwana nyonso ya Igo Tanzambi soki aza awa oza na Manchester oza wapi benganga à chaque fois oza na problème na koyede yo parce que papa na yo ayedaki nga ntango barefulaka nga mpe ainstalaki nga malamu na Lemba. Alors Igo Tanzambi mpe azalaka kobima na ye ntina babomisi ye. Alors ya kosala ke Théophile Memba nde abimaki mukala ya kobeta match mpona kobotola mwana mwasi oyo na maboko ya nani ya Eric Lenge pe akino pesa ye epa Joseph Kabila yango moni na 2004 abalanaki na Eric avant 2004 abalanaki na Eric Lenge et Eric Lenge aye kozwa problème na Kabila Kabila akimisi ye na 2004 aye kobalana na Kabila donc oyo ezali asalaki neti mosinzo. Alors capitaine akimaki mwana mwasi oyo a construit plus de 1000 villas et 446 écoles na Congo Mobimba na valeur il y a 414 millions de dollars partout na Congo. Elle a enrichi ses amis pendant plus de 7 ans à dépenser 11 millions de dollars na ko aider ba ninga na ye o akola na bango en tout cas ba ninga ni akola na bango o azali na bango malamu akabela bango mbongo dépense salami 11 millions de dollars et chaque voyage na ye privé ou voyage officiel amemaka délégation à 30 personnes à 70 personnes pe na chaque voyage aya na poto a dépensera plus de 10 millions d'euros chaque voyage aya na poto pona ko somba besoin na ye pona ba course na ye. Elle possède une ferme de 150 000 hectares il possède une ferme de 150 000 mètres carrés, une plantation de plus de 1800 mètres carrés, de 180 000 mètres carrés et un élevage de poissons, pisciculture et à sa disposition, qui compte plus de 345 tirailleurs. Elle a 2 avions privés, elle a 40 voitures 4x4. Olive a tué plus de 10 000 personnes pour aider son mari à s'installer comme génocidaire congolais. Elle a empoisonné, elle a donné du poison, elle a séduit les gens pour les amener à la mort. En Europe, elle a une association que les Français soutiennent et cette association est dirigée par un Français d'origine congolaise, M. Badi Banga Badive Fula Mpungu. Donc, Wane Zalaki carnet to ezalaki oyo bengi portrait ya Marie-Olive Lembe akomi riche archi riche mais dernièrement azalaki na ba Congo akende kolela tante na ye moko akufaki kuna. Alors ezali portrait ya Marie-Olive Lembe donc azali moko ya basi oyo soki Kabila tokangi ye akozala la première dame oyo akozala humiliée na Congo parce que elle n'a jamais été aimée, elle n'a jamais aidé les Congolais. Tango oyo asala so mobali na bomi yenda pesi ndako to pesi cercueil.
mais okamusa biso na ngonga oyo ba refoulé à Brazzaville batondi na ba zone to ba maison communaux bazolala libanda na se amula na mai tomoni ata aide ya olive te tomoni esika ki koyede bango te mais mpona koyede mobali na ye asalisaki ba mariage ya baofficier bamisusu atiela ye bango poison na boccasion wana baoyo bazali kodéranger mobali na c'est-à-dire abalisi bino noki mpo lobi aboma bino. Alors wana ezalaki portrait ya Olive Lem. Le peuple congolais choisira son ex-président en pleine guerre de libération parmi les meneurs des soulèvements populaires, pas parmi les paresseux rêveurs et beaux parleurs qui veulent aller aux élections des Rwandais. Donc, Jésus met moi au dos une grande farce. Oyo nzembo ya la puissance ya Kizami na basali oyo ezobenama partout. Yesu atia biso na mokongo. Or Yesu azoloba boya bino so boza chargé bopesanga ba charge. Yesu azoloba te atia biso na mokongo. Yesu azoloba boya na mikumba na bino nga na kopesa bino ba solution. Mais lelo oyo tomoni dans wana bato bazolinga Yesu amema bango na mokongo ezali kobalola l'écriture ezali blasphème ekokamusa biso te Jean Oscar Kizami na ye moko apengwa ekokamusa biso te soki bayembi na ye bamema elongo ya bato na perdiction. Donc eza mawa mingi bobengi ebele mpona web na biso Didier Forme ekangami. Alors web wana tokangi yango mpona nini tokangi yango parce que dans 3 jours webmaster na biso ya Sika Thomas azolancele biso le même site parce que toyebaki te ke ndeko oyo topesaki misolo asalela biso web azalaka na mwa problème na motu. Alors toyaki koremarke bato bakoyebisa biso babisi biso ke bokopire na ye te mpo azalaka na baproblème ya mitu omona bosengi etya boye atie eloko mosusu yango tosengaki ye akanga yango mpo totravaille na mutu oyo mutu na ye ezosala bien. Tosengi vraiment basori na baerreur nyonso bomona ye na kati biloko ebele mosusu eza kosalama biso bato tosengaki yango te. Sikoyo lokola azalaki na Londres mpe toye koyebaka azalaka master bayina je crois ke babayina bainfluence ye mpo atia biloko ezanga ntina. Lelo tozotravaille na mwana na biso moko ya Manchester bokozwa website ya kitoko toujours na kombo ya didierforme.com. Je crois ti mercredi nakopesa bino yango ekozala malamu. Bon merci na bino bata Paris, Bruxelles, Hollande, Amérique oyo bozali kosinquiéter. En tout cas website wana ekangani parce que mutu wana mutu na ye ezosala bien te. Bozalaki ebele ya kobenga nga bobengi nga mpona kolela makambo eleki na vie ya Stino l'as de la chorale. Alors Stino as de la chorale mwana molokai mwana viva la muzika et période moko pe alobaki akomi mosali na Nzambe. Alors ezokamwisa biso ke makambo ya Bwalesa esi ebimi na télévision edingwe afundi ye ngai moko proverbe na détalé ke aza mosali na Nzambe alokuta aza sataniste. Mais ndeko na biso Stino alongoli bana na Paris. Normalement il faut changer un titre bo benga ngote ke Walesa délivre les enfants de Stino. Il faut le Walesa humilie Stino parce que Walesa mwasi na ye azali nganga. Walesa ye moko akima kindoki na mbujima. Comment Stino oyo aza mwana kikwiti Stino aza mwana viva la muzika mwana molokai atimba akende ko se fait humilier par un villageois, un sorcier. Nangonga oyo oyebisa bino bana wana situation na bango s'empirer parce que a délivrer bango te a bebisi susu bana. Alors eza pasi mingi ba comportement ndi mwana. Donc Nzambe a zwa lokumu. Eloko mosusu tokoloba ezali que selon ndeko ba compte na biso yali awa ba changer titre wana ezali ye azali ba changer titre wana ezali humiliation ya Stino parce que azali mwana molokai ayebi masolo edingo asali ba vidéo contre nganga mais toyebi te pourquoi ye na mejengo yeba ko komema bana kuna lelo oyo bakomi vraiment exposé. Et puis star américain Chris Brown a rejoindre Dinwe pour na funda famille wana nde bakose bango makambo. Donc ezali bongo eza bongo. Alors est-ce que bayebi ke babebisi bana bien sikoyo mwana ya Walesa mwana oya mwasi ya Walesa za démon ye moko za mutabisa mabe yenda ko délivrer bana. L'opposition congolaise a apporté une correction nécessaire sur le calendrier électoral. Donc bazali kuna ba proposer une solution na calendrier électoral et zalaki bongo breaking news. Breaking news tokoma kosilisa bongo na kingana to na proverbe tozoloba soki mwana soso atoni na nzungu yebaki mama na ye azali kulu.
ayebaki mama na ye aza likolo. Soki oke na ndako ya voisin, oke na ndako ya camarade na yo, bana camarade bakomi ko manke yo, c'est que ezali mama na bango to papa na bango mutatindi, esenge na yo okeba obendana. Breaking news. Merci.